Non, les Camerounais, ça, les Camerounais, toujours la tribiso, donc ça va passer quoi? Donc bon, on a battu ça, belé, boy, famille, sont là, donc ça les sola matin. Quand on a sonné à 21h, on a bombé les baptêmes, c'est-à-dire à la maladie. Alors, on a rappelé à 6h. Moutambi téléphone on la moi sinaï. À côté peut s'enga message et pasteur na ya du téléphone a peut un message to bano bengo depuis 4 heures. Pour nous la pour faire depuis 3 heures du matin. Non, les Camerounais, ça, les Camerounais, toujours la tribiso, donc ça va passer quoi? Donc bon, on a battu ça, belé, boy, famille, sont là, donc ça les sola matin. Allô? Mais tu es pas jeune, monsieur Sakati, tu n'as pas solo à Kenya, famille payée. Botika omoni eza matanga botika loba famille soki déjà ba biloko ba polémique wana déjà bandine bandeli mutakofi boye comme makambo ya famille botia siko comme ba famille pourquoi bana quartier bazolo ba polo bazaki na zaki malamu bon bana quartier kaka o ba loba bana quartier wana na loba bana quartier ngo ba maboma bango mo ba témoigner pour lobi azala bien te to sombela ke ba masanga boy. Bon, je ne sais pas si tu as un mais tu me souviens poison.
Comme bana quartier bazoloba babiloba loba o famille de lié soki balobi pe poison bango bayebaki polulu azobela basombelaki ye masanga pourquoi bino boyebi moninga azobela bino kaka bana quartier oyo botya bambanga ono tokobuka ndao lupango ya famille bosombeli moto abela masanga mpo wana mutu soki azobela yo ozozwa mbongo nio tie na posi osombele masanga pourquoi na place opesa ya somba kisi pesa ya somba kisi opesaki ye mbili pourquoi tena pe motu te oui. Est-ce que bateau baloba polulu ba empoisonné tout ça au polulu famille na bango ndoye est-ce que bazalaki vraiment ko soutenir polulu même financièrement oki tambo ye bara mutu soki akufi soki mutu ana bara asombela bino bière ndeki tambo ye bara mutu mumu donc o polulu yaka tosali yo cotisation zwa tambongo tourna ta pièce à théâtre bon ça n'a pas tenu na kitambo abima pesa polulu atambo asala pièce mo théâtre nalobi teke bango baboni ye mais bango kami bazo interpréter eza poison bato asuka bamelisaki mpe polulu masanga ezaka bana bamama natekela ye polulu masanga ye wana eza na ndenge mabe te bango baloba polulu baleye moto atekelaki ye masanga yeyo moto asuka état na ezalaki nango normal amelai masanga nini parce que babi remere ebimi eza poison babi poison nde ebimi neti na ye moko azote otekelaki lobi abelai castel papa oyo eza malamba tiluba te eza matama
Ouf. Dieu a donné, Dieu a repris, que son nom soit loué. Nous sommes là, nous sommes au hôpital. C'est un grand artiste congolais qui répond au nom de Chico Pouloulou, le grand Pouloulou, le grand artiste. C'est touchant. Dans l'interview avec nous je sais que c'était un grand artiste et Mastane toujours bakouya bapesa biso puisque baningu nungu bimiki abela kité mbala moko crise mais to interroger ba grand artiste Mastane bazalaka naye peut-être ils auront quelque chose à nous dire. Alors je vous invite de vous abonner massivement sur Bongania Media, votre grande chaîne qui vous informe, et n'oubliez pas aussi de vous abonner sur Congo, France, Europe TV, il y a MK Eric. Abonnez-vous aussi à cette chaîne, vous êtes toujours bilé bien. On est là avec le grand caméraman et le grand réalisateur au nom de Dimitri Bongania. Nous avons touché dans le cadre de Salam Nabino, nous avons interviewé l'artiste Nini et Saligé, le grand artiste Pouloulou Chico Akufa subitement. Donc information de Okam Sabino Ndenge Kam Sibiso. Donc on n'a pas entendu que l'artiste était malade, non, il est interné quelque part à souffrir dans boy. Mais là rien, directement l'artiste a couffé. Tu bien un mort prématuré, tu bien un assassinat, tu bien un diabolique, restez branchés sur nos chaînes Bongania Media et sur Congo, France, Europe, il y a Eric MK. Vous allez avoir d'autres informations. L'air de interviewer Bandego. Restez branchés, connectés. À plus. Le côté sensationnel. Hein? On ne vient pas pour faire les sensations ici. On a là, ni exibition brusquement.
Pouloulou abelité asalaki crise na pongi et na butu l'état ba kena hôpital à Liboso tension de sekitaki moi c'est na constaté qu'il pas mona qu'elle allait déjà moine era tomboli eboye asobaki déjà donc et ba kena hôpital c'était déjà trop tard donc akufa kita mso avant heure oyo ba komaki ba constater vraiment décès na 2 heures famille na bango biso sali boye c'est notre ami c'est notre frère o toti ko bungisa na yebi ke mutu nyonso azana pasi mais to sali boye on a fait les premiers pas ya kolongola na morgue o esika kufela kikuna na Monkole koya na e awa na morgue cinquantenaire là maintenant tozozonga bandako na pokwa 18h tokutani na adresse ya famille na bango na Kitambo na kwa mutu tokutani wana na direction ya Ngaliema na lupangu na bango epa na bango wana tokuta na biso na famille le temps peut harmoniser parce que sango monsieur ezui ba monsieur l'état bazo comprendre nte soki eza solo soki eza fake news na 18h tokuta na famille pona to solo la to harmoniser nini to kosala programme ya matanga pona kolela ndeko na biso na kati ya sérénité et puis tolobi ba condoléances na biso nyasto merci ils a vraiment pas na ko vraiment expliquer kambote parce que nazaki na message na benga elum parce que lui mon frère vraiment yangai azavma camarade nangai depuis longtemps bandine ba boulot abandi boulot kutinga massa vraiment mais nazo ko ata kolobati na ko ata pas sur ezakati nanga nazo batendeni na kolo bilango na ebité siko ya tu na ba kotisi corps na mort na mort tozo zonga na famille et pas na bango na Kitambo na kwa mutu à partir de 18h nde tokutana na poto solo to ba komani to kubati mais ils avent ma passe nazaki na elobi te abelité lo monte elote c'est l'autre là on a bigé na ko raté vraiment pour comprendre nga bo abande na bo edinga ya modé bibelo bitole na bato olela yango to sala ba journaliste te okolela na bino toza ensemble na bino poto tika bino te lelo to moni liwa ya artiste na biso munene Pouloulou out ko tika biso toza na kati ya cinquantenaire vraiment tango yoka ki message wana ya liwa etake oyoka ki ngondenge ni oui ça là nga bien d'ailleurs taka na solide na 21h abisinga na bombele batembo c'est-à-dire za maladie alors na rappeler na 6h il était malade. Parfois malade dans le sens que cause azalaki maladité ni kokondo omona ke muto azobela te makonda bwepwani ezalaki aspect muto malade ezalaki te une semaine passée mais na téléphone tout zaine hier na téléphone à part ya tournage souvenir mususu ezate ba souvenir ezande to na tourner na ye to na fois surtout voyager to la chambre moko dans linga nanga vie ngato fazer na yo donc voilà ba souvenir ezawana ndenge to na passer ba bon moment na musana biso ya théâtre oui buti Holanda ndenge ba intervenant na biso ba buti koloba que les grands artistes abela quitté subitement à sali crise belé bazoloba ki non babengaki bazalaki ensemble so balobaki bazalaki en tournage so balobaki non awutaki na ndako ya pas quelque temps te solaki na ba 18h mais arrivé là vers 2h bazui sango msusu balobi non ki bazui sango wana vers 6h abengi boye comme notre grand artiste Modero alobi qui vers 6h abenga boye moi siné mutazo yamba moi ça koloba te mais c'est le pasteur qui mutayambi a expliqué que non l'artiste est mort alobi que non abela quitté
crise cardiaque, on a milliard pour tout. Crise, l'artiste est mort. Donc, on vous confirme. J'espère que vous aurez des images de confirmation lorsqu'on sera en présence du deuil. Peut-être qu'il y a un place l'artiste va nous vendre pour nous avoir l'information que l'artiste est bel et bien mort. Donc, à Tozana, grand hôpital, il y a un cinquantenaire, place où il y a un corps pour faire un corps na morgue mosusu mais puisque c'est un grand artiste ba wotika ekunate on va jouer même na cinquantenaire awa donc on vous confirme bel et bien que le grand artiste celui qu'on appelle Pouloulou Chico est bel et bien mort. Restez avec nous sur notre chaîne Bongane Média et sur Congo, France, Europe, il y a Henri MK, le grand Henri MK, mes respects. Vous allez recevoir des belles images sur ces deux chaînes. Je remercie aussi le grand caméraman, mon grand frère Dimitri Bongana qui est derrière la caméra, toujours ensemble pour prendre des belles images, pour toujours vous informer. Restez là, branchez sur nos chaînes, vous serez toujours informés. À plus tard.